Congo Check Check TV, Yasiba Mutombo. Congo Check Check TV, Yasiba Mutombo. Ina Yese na Congo Check Check Mama Yasiba. Je suis Aurélie. Je suis Aurélie du Congo-Brazzaville. Je suis en train de reposter sur ce qui se passe à Brazzaville actuellement. Moi, je suis pour Batoana Bazonga. D'abord, les Aïroas, elle se passe pour les femmes les plus tendres de la terre. Yaka, bote la mi bal na biso, na mauvaise manière na bango, sala kisi, son respect, tambola montaka na ville, bazana respecté. Et puis, non seulement ça, tango bazo zong sabango et sika ma bête, ils repartent chez eux, c'est normal, et zambo kana bango bazonga. Balandi ya Congo Check Check TV na pesi bino mbote bipai nyonso bozwami bozwa mbote euti na cœur sensible ya pesi bino mbote vraiment na lingi bino mingi. Sans plus tarder na pesi sous mon boss na ngai si Mutombo papa zwa bizu yango euti na cœur sensible mon boss to lingi yo mingi wana kuna wa penete bandeko balandi ya Congo Check Check TV naza penza na likamoko na ye liboso ya télévision soki bomoni cœur sensible sake eyindi ou bien bato mokili o batumbulaka ba congolais ba jaloux ya ba congolais ba congolaises ba jaloux ya communauté congolaise batumboli communauté mobimba. Likambo ezali nini bandeko? Ngai na kanisaka ndenge ngai nazali mwana ya RD Congo. J'aime mon pays. Vraiment ezane loko moko te o na sepela kanango ndenge nzamba tindanga na mokili na botama congolaise. En plus muntandu munderi. Mais esengo na ngai liboso po naza congolaise. Na présenter mboka na ngai en plus ndenka boyoki wana. Vraiment likambu o na comprendre te likambu ya nini. Congolais aza mutayebi ko yamba. Congolais bapaya kuto bazana kacha mboka na biso. Congolais akoyebisa mupaya ke leka awa teka boye sala boye zongisa boye oko gagner vie. Mais comment na Congolais na kimutema na malamu aza ko expliquer mupaya ke sala boye zongisa boye kende boye oko gagner vie ye moko na poche le côté mais a aider pona nini mutema ya ki Congolais. Mais na yebaka te bandeko na ngai question o na tunango papa moko boya mukolo na bi papa na ebite biso bana ya génération Mobutu po biso babengaka biso bana série 7 babengaka biso bana ya Tchamutu bakata mais mutu ya cœur sensible les ont raisonné na série 7 donc eza na bato ba utaka na série 6 bango nyonso bakotaka na série 7 mais kotala boye longi pene zango ya série 7 te sake toza bana Mobutu yaya wana bubungisa makanzite na yaki kotune na lobi na yebaka te peut-être na tangu ya kala po tozongo pe na classe te makambo nyonso tozwa na classe naza nango na mutu vraiment na bosana te na leka na bande de l'école toza na 9 pays voisins oyo ezingi biso 9 pays voisins. Yango na tunaki papa na ngabi ba voisin o bazingi biso mais tozana ba mboka misatu o tolobaka langi moko lingala euta na Angola te lingala euta na Congo Brazzaville te lingala eza ya ba congolais ya RD na biso oyo babengi bazairwa tolingaka ko mwana mingi
naye kotuna papa na ngai nayebi te na ntango ya kala peut-être toza na nyongo ya bapays voisin wana topesa te nde yango hene ekontinaka ntina lelo bandeko esali mpasi mpo ngai mpenza ata nalingaka pays moko te oyo ezali voisin na mboka na ngai nakoki koleka na bililingi te naloba n'importe quoi ngai nakoki kosalela yango te mpo ngai nazomona RD Congo na Brazzaville eloko ekaboli biso mai ya munene fleuve Congo. Soki totali bandeko na biso na Angola tozali penza bandeko me likambo mamo ya lobi makambo mamo asanzeli bakongole makambo mwana mwasi oyo asaboli pe abimiso ezalaki kati na ye kibondoki nyonso ki jalousie nyonso mutema mabe likundu hen mama oyo azangi. Je suis Aurélie. Je suis Aurélie du Congo-Brazzaville. Je suis en train de reposter sur ce qui se passe à Brazzaville actuellement. Moi, je suis pour Batoana Bazonga. D'abord, les Aéroises, elle se passe pour les femmes les plus tendres de la terre. Yaka, bote la mi bal na biso, na mauvaise manière na bango, sala kisi, son respect, tambola montaka na ville, bazana respecté. Et puis, non seulement ça, tango bazo zong sabango, esika ma bête, ils repartent chez eux. C'est normal. Et ça, moi, je vois rien de mal en ça. Donc, ceux qui basent au Brazzaville, ils ont territoire, moi, je dis non. Il est temps, depuis Kalatozela, comme moment oyo. Moi, j'ai vraiment attendu ce moment-là. J'applaudis le tas congolais, le gouvernement congolais pour assali mon salon bisoto à cause là depuis Kala. Tant que na Brazzaville, bazouami mibali na biso, chia mibali na biso la kisi, elle se passe pour les femmes les plus tendres de la terre, les femmes les plus soi-disant bongi sakandenge, sengeli, tout ça là. Nous on s'en fout de ça. Chaque femme a la capacité à s'occuper dans mon bal naïe. Mais bango ba mona la congolaise net bazoba na bango. Cette fois-ci, la cloche a sonné bazonga. Bazonga. Donc, mais quand on a ça, ou biko, ou l'État congolais, on fait kala parce que c'est normal. Ça va, on a une guerre, et on a la paix. Donc, ce qui va zone ma bise, tel que moi je suis là, moi je peux pas aller ma zarde là que le fan dans la Kinshasa. Pourquoi? Je vais pour aller faire mes achats, je reviens chez moi. Je peux pas aller ma zarde là que le Karamakuna na sala gindumba na bote na bazaïrois, na lansani na bazaïrois. Pendant que chez nous ici il y a des hommes. Donc, na kitaka na longaka Brazzaville na kelo fana kana bazaïrois kuna. Comme ndenge bango bayaka kosala. Soit disons qu'elles sont bien préparées pour les foyers. Mais na Kinshasa kuna ngana kendere Kinshasa na mona elle traîne là-bas les femmes là. Elles chôment. Moto me baya ko so bango bazala base trop ébélé. Mais ba fana ba finana ka kuna ba finana. Bango bayaka kosala na Brazzaville. On ne refuse pas. Oh, activité il vient faire ses achats à Zongi. C'est normal. Nous, Chine, je vais acheter, je vais faire mes achats, je reviens chez moi. Que ça, la course, pourquoi pas ça la bongo? Donc, si bien qu'on a même remarqué que Brazzaville est moins libéré. Et moins vide, on a de l'espace, on a dit ce et en abondance, on n'est plus comme avant, aux autres, la maison à louer, occuper tout. Et elles ne sont pas mokomi balé. Baza parfois 7, 8. Nanda ko moko studio moko. Ça, quelle est cette façon de vivre? Non, mais attends. La cloche a sonné, bazonga. Bazonga, si bango pe ndenga. De toutes les façons, makamwa kuluna wana. Bako yako indoctriner ba congolais. Pour la makamona bango ya kuluna. Chez Dieu, tous les jours, il y a une naissance de kuluna. Tous les jours. Même le président de bango, il est incapable de maîtriser ba kuluna. Donc, ni Brazzaville, ba maîtriser, ni na Brazzaville, ba maîtriser bango. Jamais. Donc, moi, je pense que makamwa kuluna wana ba gérer ngo bango kuna. Eza état na bango, eza makamona bango, ba fanda kuna ba katsa na Brazzaville, te pona koya ko sala kuluna. Nous, Brazzaville, c'est vrai que partout il y a le mal. Partout. On ne refuse pas. Mais il y a bango et leki.
Nzambe kosambela ka bango, mabe ka bango, kindumba ka bango. Donc finalement ils sont qui? Baza banani bango. Jamais. Moi je soutiens Papa Ndenge sala mosala, bravo, bravo, bravo Papa Ndenge, je te soutiens. Bazonga soki baye ke basala ki kuluna ba kende ko reprendre na tribunal. Biso toujours na tribunal. D'abord on a nos problèmes à nous-mêmes à gérer. Donc tous encore les basaïros te gérer. Trop c'est trop. Bazonga. Donc, ce qui va moniquer l'État congolais Asani m'a bêté. Le Congo, ce qui m'a fait mboka na yo kalaïza bien pour Zonga. Donc, Bazonga, le moment est arrivé. C'est Dieu qui a permis que Bazonga. Donc, Bazonga, kaka. Bazonga, cette fois-ci, oh, ya kana Brazzaville, faut avoir un mikanda. Bisa tozana ba école te que non, bango ba ya rokota ou bien ba administration ba ya rabusa. Tango ba katsa ka ebale pona kindumba. Ce qui kindumba te. Oui. Moyibi, ceux qui moyibi te, qui coulent na bango, qui coulent na bango, memi. Il y a des vrais Zaïrois qui ne viennent pas pour dormir à Brazza, hein. Elles viennent pour acheter des choses, faire des courses, et repartent chez eux. Bah là, la raconte tout, mais bah moi la raconte non, biso futo fanaka na Brazzaville. To bote la ba congolais parce que bango ba leki tout ça là, ba leki kolamba, ba leki kito. Nga na za congolais na za pe moi si kitoko, na pe na mobali nanga, mais jamais na okendo linga Zaïrois, jamais. Biso moko toza déjà na mibali awa. Pourquoi pas na zwana ni o yanga moko? Na tika ka yanga mona kendo zwa Zaïrois. Pourquoi? Mais bango ba kotika ya bango ba yika kozwa ya biso. Et parfois bazo dendela yo bazo sala makambo anko. Hein? Ba violer même na banamike. Mais non, mais c'est quoi? Bazonga. Moi je suis de l'avis du président, je suis de l'avis du gouvernement. Bazonga. Il est temps pour eux de rentrer chez eux. Mboka na bango ya guerre tendenge na lobaki auparavant. Mboka na bango, c'est et ça calme. Donc, s'ils peuvent repartir chez eux, c'est pas mal. Je pense qu'on est mieux chez soi. Hein? On est mieux chez soi. Donc, il n'y a pas trop à dire. Arrêtez avec vos commentaires bidons. Nous, on en a marre des Zaïrois. Tu l'aimes, tu fais tu bangala. Tu fais tu kaleno. Et kaleno kuncheno. Quand tu t'as vu tout seul, quand tu as le monaco. On est fatigué. Surtout mungali ndenge basimba mungali mungali. Non. Vraiment Papa Ndenge bisous jolibilité to sepeli na musala yo sali. Na suti kawana. Bandeko bomoni wana mwasi oyo makambu alobi na mboka munene lokola Congo, quand même faut du respect. Yo mona mwasi oyo. Yo lobi ete Bazaïrois, na lobi Bazaïrois te ba o ba fandi kuna soki babala kabinote ba ebitina oekolo ba susuke ba congolaise Bazaïroise oyo bazo uta na RD Congo Kinshasa mboka na ngaya makasi na tangu ba na mboka na bino bazo zwa mibali na bino bazo sala makambo ya bosoto ya salite ya mbindo selo mwana mwaso na ndenge boyoki vraiment sali passe ndeko mwasi na yebisa yo eloko yo sali makambo yo lobi etikali libela génération na génération toko banda kolakisaka yo na bana na biso ke bomoni mama oyo aza na mutema ya bondoki. Bomoni mama oyo aza ndenge bakino baloba diablesse. Oza diabulu ya mwasi. Comment yo se permettre o leki na YouTube? Okende ko sala division munena ndenge wana olobi ete obeti maboko bravo mukonzi na bino so azwi décision abenga na ba congolais nyonso bazonga. Madame, na yebisa yo. Yo lobi ke ba congolais ba Zaïrois ba bazotia désordre na mboka na bino. Na yebisa lo komoko. Omoni ba na biso ba chroniqueuse. Ba Zaïroise oya kitoko na yo monaka. Ba sala kabuzo ba lokola ba chroniqueuse na bino te. Chroniqueuse nini oya biso kuna? O penza zali 100% congolaise. Atika la kabolumbu na internet. Pesa ngata kombo moko ya chroniqueuse. Soki akolata biloko mukuse ou bien alate loko moko boye
misunya mabele ezomona wana toboite mais lakisanga ta mutu moko oyo atikalaka bolumbu lokola soi-disant chroniqueuse na bino nga kutu bakomba ndenge wana natangaka te lakisanga eske chroniqueuse na bino wana oyo atikalaka bolumbu azosala soni na Europe te aza zairoise kaka siko eza likambo ya moto ya mubesu euti kaka kokita kaka sikoyo papa ya 62 ans na Amérique kuna na États-Unis abomi bana na ye biologique papa ya Congo Brazzaville wana eza bosoni te bana na ye moko abota na mokili mwana ya 6 ans na mwana ya 2 ans papa wana apoignardé bana na ye bambeli partout aza congolais mama boni boyeko avant yo banda koloba omitala nani avant yo banda kososola ekolo moko boye yo moko tala susu ekolo na bino namona congolaise ya ngambu na bino kuna abwakeli muninga mpese wana ezalaki congolaise ya RD Congo mama ngai nazo répondre maloba na yo toyoka nanu très bien baladi nyonso ya Congo Check TV ngai nazo loba te mais nazo répondre maloba ya mama oyo soki komboni na pesaki naza kutu na ntina nasa elo publicité te po bokoma kaka ndenge wana boyebi ke ava bobima fo boya na RD Congo ava bobima fo botumbola bacongolaise botumbola bata Congo po tobimisa bino po biso talaka na ngwasuma mama eloko yo sali oza na haine bacongolais nyonso inazomisa bino ya mokili mobimba bacongolais nyonso oyo boza na Congo Brazzaville na bondeli bino na kombo na Yesu pembeni ya mama oyo ya bondoki bolekanaka te po bondoki oyo eza kati na ye ezomona na polele ke na tangu congolais aza pembeni na ye aza capable aboma congolais franchement puisque ezomonana mutema penza ya bondoki mutema penza ya mabe na mama oyo okende koloba biloko ya ndenge wana na mokili mobimba oza na haine ya ekolo moko boye tosala bino nini soki elongi na mboka na bino eza mukie lokola elongi ya kia sensible boye ekaboli kuna bamboka na bamboka ba village ya biso ezali ke tozwa mokili mobimba todivizango RD Congo yebaka Belgique ekota na mboka na biso 80 fois munene ya Congo Brazzaville eza kaka lokola Kinshasa population ya Kinshasa eleki population ya Congo Brazzaville mobimba mama biso totindaki bino nzamba kabla mokili ndenge wana eloko nini oyo etindaka boyokela biso likunya na tunaka nanu toza na nyongo na bino po yo lobi ke nga nazo répondre ka maloba na yo olobi ete biso tomimonaka na mokili mobimba toza basi kitoko tomimonaka mama nga na mivante te ke eloko naza congolaise yo moko pesa réponse batu pe oba komana se ba pesa réponse nga na lobi te po soki na lobi ezala catastrophe na lobi eloko te batu ka ko ba kolanda video oyo ba pesa réponse oto mimonaka vraiment oza mwana mwasi bongo mabe exemple nini yo ozolakisa po ngai pe ndenge na ndenge nazaleli jamais na koyoko bima boye naloba ke soki nini soki totali na mboka na biso Congo RD Congo oyo tolingaka mingi ebemba nyoka esilaka songo te soki totali bakoko oyo basali 120 ans oyo ya Congo Brazzaville baza kuna bakoko oyo bakokisi 90 ans oyo ya Congo Brazzaville mboka ya moke baza kuna botangela biso koko na biso moko nini oyo aza kuna na Congo Brazzaville non ça veut dire bokota na mboka na biso banda kala
ba oyo pe basomba balupango basomba babota bana babona bakoko na bakoko mais soki otali epai na bino kuna na Congo Brazzaville koko na biso ya 120 ans aza kuna te eza kaka génération moko boye ezokota mpo na ndenge ke mboka ndenge ekomi eza na kati ya vallée de Baka yo kokosakanela biso te okokosakanela biso te ata mokie ndenge yo moko olobaki ke bakongolese tomimonaka mokili mobimba toleki batu tomimonaka biso bato toza propre tomimonaka biso batu toza mayele biso bato yebi kolata biso bato yebi koswane mibali mama ngai nalobi te yo moko mipesa réponse po makambo ngai nalobi balandi eza mwana mwasi oyo ye moko mutu alobaki sikoyo bino bato bokotala ngai na ye mpe mutu akotala ngai apesa réponse na makambo oyo alobi soki biso batoleki bato mokili mobimba pesa réponse soki bakongolese tomimona ya kitoko pesa réponse eza baheni moko toyebaka te dia kwa soki biso toza bongo na mboka na biso ke otali bayembi ya minene mboka eza na loyenge soki yo oza na mpana bino mutu ajar ya kofi ya fali mutu aza na jar ya lor mbongo mutu aza na jar ya bayembi minene baza te biso totindaki bino bobanda koyemba te mwana moko abandaki koyemba na kala wana toza nanu bana mikie Mikael tata na ye mutu abeta ye virunga eske tata wana azalaka congolais azalaka congolais ya ngango na bino kuna mwana wana Mikael anda koyemba bien bandeko soki bobosana abandaki koyemba nzembo tondaki koyemba ke nazali kosenga na yo mama nazali kosenga na yo papa kosilika ezali mabe o na kati ya libota ezali mabe o na kati ya ndako ezali mabe o mateya bokoteyaka biso ye wana ekotikala elembo tolingaka nzembo wana biso toza bana mikie penza me mwana wana azalaka moyembi munene nani abetaka ye virunga po atika koyemba tata na ye moko biologique sikoyo tata wana aza congolais po yo olobaka ye bacongolais tozoya na mboka na bino toza kotia désordre oyo soki mpe balobi ke ndenge yo oluki bongo oluki nde guerre soki tolobi na miniti oyo ke leo njo frontière ekangami bakongolais nyonso bazongi boye biso na bino tolobanaka te biso na bino topesanaka eloko te banene oyo bakokufa nzala ndembi ya pamba ezowuta na Congo RDC Kinshasa ozwi bamafuta ozwi basavon ozwi bambisa kokauka ozwi biloko ebele bamadesu ezowuta kaka na Congo na biso ozwi kaka ata batomate ozwi babiloko ya mike ezanga nango ntina boza nango te franchement siko oza mpe na audace opima wana koloba n'importe quoi en tout cas franchement mwana mwasi oyo zongisa molimo na yo nsima omitala makambo leki fo osenga pardon na peuple congolais po eza eloko moko esalamaka te bakongolais nyonso botala elonga mwana mwasi oyo aza capable ya koboma bino soki bozali pembeni na ye po ezolakisa mpenza haine koloka oyo alokaka na butu mpo abanda koboma bakongolais ekoki te abimisamo na moi boye eza makambo moko esalamaka te nga na kansaka toza bandeko bahaine wana ezowumela tosala bino nini congolais akotikala kaka congolaise RD Congo eza eloko makasi ata mboka ekomi sikoyo ndenge wana me eza epembe ya nyoka esilaka somo te vraiment yango na mwana mwasi oyo makambo oyo lobi ekekute o cher natalisi yo chroniqueuse na bino azosala bosalite kuna kotambulaka bolumbu aza zairoise tata mokolo abomi bana ne kuna na États-Unis aza zairoi oyo bazosala kindumba mokili mobimba azaka bacongolaise en tout cas na comprendre yo te
kindoki na yo ebanda kalobi misango na moibwe. Moi je regrette. Eloko nini penza bolingelaka biso te. Soko zano ya kotula. Soit mubali na yo amona eke makamu na yo eza ya malamu te. Mubali na yo alingi congolaise. Eza yo moto bebisaki. Po soko bande ko traiter mubali na yo bien. Po ndenge ozana oza femme saine, oza mwasa ndumba, otanga pete. Na place ovandilaki na basaki yo tie likolo ozomona kaka donki mutanzala, mutazanga, mutazasoki marke nini oya koluka kama ka una peuple congolais, communauté munene boye, mboka munene boye, bo bana ko sakina na biso. Vraiment na ça très fâché. Balandi nyoso bo ba quelqu'un sensible ko finga te, na fingi te na lobi ka ba sakina ndenge zailaki. Poko finga soki na mina finga, na finga ate. Mais na lobi ka mudela ba sakina ye. Fo mona ka ke mutu moko ya nzala. Aza ko ye balante mukile ye biete, alinka ka luka polémique. Mama, boni boyoko. Donc ezambala na yo asuka. Ba koko na bino ba sakuna ba 120 ans. Ba koko na bino ba 80 ans. Bokene ko so bango bo zongisa bango. Na mboka na bino elongi muke wana. E pa na bino koko na biso mukazate. Soki tambola na mboka na bino mobimba, soko moni koko na biso moko ya congolaise. Obe ya congolais. Zongise na mabele ba koko na RD Congo. Ngai na kwa simango na ko sipote koko wana. Koko ya 120 ans ya 90 ans. Soka kuta mi kuna zongise la biso ye na kwa simango check ya sipote koko wana. Puisque azate comment na epete. Biso to kote na bamboka na binote. Eza na bamboka mususu. Ba pays voisin mususu lokola bango ba tungoli biso te. Yango monike na zo kota kota na ba pays voisin mususu te. Ba pays voisin mususu lo kangami na bango. Bango pe donc ba yina ba congolais o kasalika mususu. Est-ce que vraiment na mukili oyo faut vous appeler reconnaissant? Soki mukili mon éclairage ça pour na ba congolais. Soki mukili batu ba boyebi ko lata na fête po au classé. Ezake ba pays voisin wana bozo donke lisu boye congolais alati na yo donke yo poko ko soma kaki fwani otiena nzoto to pesi bino éclairage na mukili. Ale bo bimi pe batu, ale bo bana ko sakena na bato yo, ba pesi bino éclairage. To ko accepter bilo ka ndengwana te. Wana za humiliation. Un grand pays comme RDC, to bana ko samba boy. Ozo beta kama boko lobike, o sepeli na décision o mu konzi na bino azwi, azongisa batu nyosi ya RD na mabela ba kokoto boyite eza mboka, eza enfer te. Mais eza te ke ndenge yo lobeli yango. Soko tika la femme saine. Mubali na yo bazwaye. Eza yo moko traiter ki mubali na yo mabe. Eza biloko muki salamaka te. Ezo la sapé donc okamati jalousie li kunya mutima no mabe penzo bimisa ngo libanda. Franchement la comprendre te mona mwasi oyo. Donc on moni que place yo vandaki ale na tumbu la peuple oyo. Biso batumbu la kabiso te. Pondenge eza boye biso oyo lobi oyo eza poto. RD Congo banzoyo bazakuna. Nanu balobi te. Soki toko peso ba maniki. Toko peso Jericho Betox. Toko pesa yo nani. Toko peso ba journaliste bazakuna. Ba s'en charger na yo. Okomande ba ko kato biteni ba longolo li nsala moko na moko ngana longolo li nsala te. Ko tangu ker sensible ba longola ka li nsala mama. O guerre yo luki. Okoyeba ndenge ko sili sango. Po eza biloko moko esalaka te ata bino moko. Mais bato Congo Brazzaville. Po lilala moko e police malala nyos. Eza te bato nyonso baza na Congo Brazzaville bango surtout baza mabe non. Ba misu bazo réfléchir bien basali. Mais maman oyo atondi sami na kibondoki, atondi sami na mutema ki diabulu. O sasiko ko intoxiquer baninga o baza na bango bien. To sala bino nini na mokili. To ebakate. Yango vraiment balandi ya Congo Check TV. Soki bomoni cœur sensible à siliki et sali penza passe. Pongai na yebakake
bamboko tozala bango bavoisin wana tolobaka lingala balobaka lingala tozali peuple moko tozala bandeko nzoka haine ezokontinue division monene yo ozoloba ke bazongisa bakongole nyonso na RD Congo yo mpe zongisa lingala oyo ozoloba na munoko na yo okokosala émission na yo na kilari te soko sali na kilari bakoyoka yo pourquoi bokamaka na lingala biso batu bolingi biso te bolinga koloba lingala varumu viso soki bato na bolingi bango te ate eloko na bango botouche te mais émission yo sali folo sala na kilari soko yebi kilari te epa na bino boloba kikongo sala na kilari na kikongo na bino ya Congo Brazzaville lingala ekosala nini na munoko na yo lingala eza ya bino espèce de connard bandeko bolimbisa po tanso aboye bana kosala mosana na bandango te donc eza pena émission moko napesi na mutu mbote te oyo nyonso koyoka ngo limbola ngo na marke na yo mona ngo na marke na yo zwa ngo na marke na yo ngai te sensible na suki wana vraiment ciao verdict trop c'est trop Congo Tek Tek TV Yasiba Mutombo Congo Tek Tek TV Yasiba Mutombo Ina yese na Congo Tek Tek mama Yasiba Mutombo Congo Tek Tek TV Yasiba Mutombo Congo Tek Tek TV Yes Papa Siba Mutombo Congo Tek Tek TV Ya Papa Siba Mutombo yeah.